Aza entre la vie et la mort. Tout soutenir. Merci beaucoup. On a baladé nous sortis à 3. Depuis Caravane. Il faut balusaga. Faut balusa côté on peut bapota. Mon panjana peut bapota. Pour vous taquer il faut que balusaga. C'est pas bien. Et ça est pour la rafée. Et pour la rafée. C'est ça bien te. Faut balusaga ni malini. Te bapota wana zoteni. Zoteni tena so kana betadi. Là ça maman a tout ça interview pour la journée. Il faut que balusa sinon il faut ça. Il faut ça avant mon moi. Ata aweza. Ko balusende bo epé le boko moko donc c'est un moto. Et moi je peux bien Bah on te m'a vécu. Et donc ça c'est le copé zani. En tout cas, on a regretté ma casse. Papa Gima oyo aza na bomo yeyo nasi yo moko soko tali ozomona miso papa Gima oyo eza polele. Papa Gima oyo yeyo aza nde malade. Aza ya kokufa te yeyo papa ningisa liboko bamona koza na malade. Zero répéter comment on a nous la tine de manière comment. Lala, bon c'est micro. C'est bon, c'est bon. Et ça on l'a daté longuement qui tout continue Papa Gima oyo akufite papa Gima oyo yeyo aza na bomo yeyo azotala aza nde malade aza malade awuti nde na nkoma ya mikolo ebele 2 mois na 2 semaines azotelema te ezosenga fo bakine po atelema akufite yo mutu ozopublie liwa baninga yo oza nzambe te mutu azalaka na liloba na bo ya suka na bomo ya mutu ezalaka nzambe yo mutu nano tuli nzambe te nano nzambe alobi te yo komotia déjà point nzambe akosan charge na yo eloko na sengi yo mose na nzambe basakana te meme Gima oyo asalaka théâtre maza mose na nzambe oyo nzambe ayebi oyo bato ebele mpe bayebi akufi te aza na bomoi Toza mokoni lelo toza mercredi mardi le 13. Lelo toza mardi le 13 bandela. Lelo toza mardi le 13. Pasteur Gima oyo aza na bomoi akufi te. C'était un message à soutien. Papa Gima oyo aza na bomoi akufi te. Tozosenga basoutien ya bino. Basoutien mutu nyonso tu oyo alingi Papa Gima. Même basai na nzambe. Pasteur Gima oyo aza mosai na nzambe. Eza ya théâtre te. Aza mosai na nzambe. Oyo akosepela soutenir ye nzambe akopambola ye. Bandeko nyonso ya théâtre ezaka te ya groupe Mbimbi Gauche. Ba artiste nyonso en général, ya groupe nyonso yebi koza artiste. O soutenir Papa Ebso Gima. Ce qu'on va jouer un numéro. Numéro na biso eza 0 plus 243 90 81 32 534. Wana eza numéro ya yemoko Pasteur Gima. Plus 243 90 32 534. Numéro à Pasteur Gima. Plus 243 90 81 32 534. Wana eza numéro à Pasteur Gima. Résidence na bino joana. Tozana Debonom Macrevet 16e rue. Bandeko nyonso ozana ndako. Ozana ndako ezangi bato kofanda Pasteur Gima oyo azana ndako te. Awa esi babilisa biso tozongi awa na bolingo yake toluka esika tokende fo bato mosusu baremplace biso yo mutu oza na ndako sunga Gima oyo azo esika ata ya abalukelaka ata na pongi toza na esika te toza libanda garanti se esila kala ndako ofale mutu mosusu aremplace nazomona te mutu nini akondima neta o Pasteur Gima oyo azali afandisi na ndako na ye mutu nini so bo soutenir ye te alala libanda
na eta oyo bosunga biso na bondeli bino na bolingo nzambe. Merci. Message fort on dit. Maman, bah émission. De comment on peut combattre? Oyoki ndenge mama, toi ça foutait la calendé to lelier. Na minute papa Gimaro azalaki na 4 mois na koma abimi 40 ezali susuki. Nde bavandi azaka ka bolingo bapesi bango po bazomona ke mutu deja futi mbongo na ndako ifa kota. Tozozela lisusu bazo susu Gimaro babwaka eli banda. Esala soni ozana ndako yo muto panzaka mbongo babengaka yo le boss de boss ezala babengaka yo Abeda Chou ezala babengaka yo boss le Eric Mandala ba Maria Mandala ba ya Willy Mandala boy de biso papa Gimaro azana sika ya kokende te azana pesa kolala te pasteur Walesa Mukaya asali musala na ye Zamba Mukaya asali musala na ye tout le pasteur Moïse Mbiye papa na biso Léopold Mutombo ba pasteur Bozebele ba pasteur Marcelo to edende ko na biso muninga na biso oyo pasteur Mukuna bo ede muninga na bino aza collègue na bino na musala pasteur Soni Kafuta ezala ba pasteur Sembe ba pasteur Bozebele ba pasteur Dodo Kamba bo edende ko aza na place ko kende aza na place ko lala ta bimi koma na eta soki ba bimisi bango ba bimisi bango babwaki libanda to ko sala nini Soni papa, maman Denise Nyankero, ya siko zali mama boede, mama Olivo sali déjà ya mingi toyoki, mama kolembate zaka kabana na yo, kolembate mama Denise, mama Olive bolemba bisote, tozabana, mama mokota ko ndima mwana sumbele na liboko akata liboko abwaka, azata ko sokola kaka liboko, tozabana na bino, boede biso, papa Gimaro zesika ya kocha mutu kaka ndenga azada ya komi boye. Na place à quoi aider peine santé bo aider peine na esprit moral à moi aussi ceux qui ba bengandi bango balala na balabala na etao Merci to aider zamba pambola bi c'est T'es passé Freddy. Si. Ina kuna bengi na bosa. Na bosa ni. Kilongola alimeti nisi. Ce qu'il faut aussi maman monter au jour banda wa récupérer. Ya wana na mbele ya nini? Na Beltesco. Si on va porter ça accentué Nicolas Sagan. Donc il y a un gros qui va porter. Bonjour maman. Oui maman to yokaki sango il y a artiste comédien moko o a émergé à na kati ya ville province à Kinshasa monsieur Guy Mario oyo aza ko évoluer na kati ya groupe théâtral Muyombe Gauche mais moi état de santé na ezaki vraiment bien té mais du coup tout le monde qui na réseaux sociaux tout le monde ba ndeko nyonso ba pesi sango que papa Guy Mario a kufi problème ezani au juste. Merci papa. Papa Gimaro ya kufita aza ngomo. Mutu apesi information ya lokuta ya makanisi na ye. Papa Gimaro aza malade. Tozalaki l'hôpital bazolesa biso. Nde aza na ndako. Papa Gimaro ya kufite. Papa Gimaro azoloba. Aza malade. Ok. Parce que la situation est comme parce que les téléspectateurs et les fans ont vraiment la curiosité parce que ça est vraiment. Il y a un moment où ils ont l'effort de quitter des informations sur ce qui peut rediffuser. Papa Gimaro, la situation est un problème. Denga lali na mbeto. C'est un problème d'abord ya kiné. Malade beli makasi 4 mois. Nzoto balikuwa bamisisa. Ebando sala dia plus pende azaki na koma ebele ata 2 mois na ndambo aleka na koma. Nda lali wana nde bapibia lali wana lali pe ya profiter. Tosenga bakine. Azi bakine. Apesi bakine azu force papa Gimaro na otambola. Condition aza na ndako azosala te azaka ya kolala
mingi vraiment ya koloba eza te bolingo oyo bato nyonso bazalaka nango bakomanifeste yango ntango moto aza na bolingo ndeti ya profite bakomanifeste bolingo ya kosoutenir ye ya bakine ya kolia pour ase rétablir. Ok, merci beaucoup maman. Aucun jour na moto zolandanga bo j'ai fait ce qu'on entend. Tala. Hein? Tu y a one Oh. Banda mbo kizo foté. O zikisaka mona. Yo mona papa zikisaka mona te. Siko yo alali na musa mukende na tie likolo po bango balobi na sete malili wana kwa misise De na bi na sete azo kangate. Kasi Mon aboti quand on a prié, nous a prié. On a dit sans Jésus-Christ.